Ma mission TV, le miroir du monde. Pardon, ça moi na biso. Atika tote katolonga na ba prince kata pasi. OK, atika biso azali mwana pa na biso ba mama. Hein? Ayoki la biso ma wato zo mona pasi. Toko bana ko bongisa, toko ta na biso na kati te to zalaka ndenge to zali na libani. Atika biso papa. Ali misa biso atika biso. Hein? C'est toi qui as la pension en gamme. Espace ma pèse les amouqués. Tout tout ça, papa sur hôtel, pas besoin bunda, bah on va la caméra va place. On place dans la place ça va tout. Alors pas on a vu ça. Ma mission TV, le miroir du monde. Malgré tout, nous avons mis pendant 4 mois. Et nous avons mis 400 $. Nous avons parlé dans le service. Tokomi wapi Eliezer? Mbote maman. Mbote papa. Tout le monde est là pour déconfiner. Tout le monde est dans Zando. Et là on est au sein de Zando. Mais on est dans Zando parce que la tête à la Zando. Il y a un moment où on a éli à la Zando. Si on a côté Zando, on a vu qu'un gambo biso to teke la ka. Ba limite to teka to ke na ngambo. Si on juste la population est à la Zando. Ba ko fina la ka na ngambo moko. Misala ngope bango babaki te ba sala misala. Yango yo sali te za la Zando solo. Eloko moko ya malonga ngobila sali
nga na zando eza te batomate eboti masango eboti eloko nini akangela zando ayeki poboma biso to baterrain eza contrat mokote mosusu eza libito yo ntango okotisa nilo bapesi biso arseto ya kotanda na mopanzi ya ngambo espasi bapesi biso eza moke kutu soko oteli bato bazobunda baowelaka maka baplace place ezali aplace bato bakotesa te gouverneur aluka biso solution ya malamu aluka biso solution malamu po topika kaka na koteka o soko oteki nde olie soko oteki nde ofuti ndako soko oteki okokolibana me okoye bapesi biso punition makasi aluka biso solution mutu nyonso aseretive mutu nyonso aseshika te tolembi tona posa zando ezonga soki ngobila boyi naboya melakili nele te nababimaki awa te atika biso tosenge bolimisi ngobila atika biso pado aza mwana na biso atika toteka tolongwaka na baprince kata pasi oke atika biso azali mwana epa na biso bamama ayokela biso mawa tozomona pasi tokobana kobongisa tokota na biso na kati te tozalaka ndenge tozali na libanda atika biso papa alimisa biso atika biso
réclamation soit pacifique, bakonzi bakopesa solution bandeko. Solution ezali. Faites entendre votre voix. Ndenge bososala boye mungonga na bino zoyoka na likolo. Au sommet de l'État, azali koyoka. Et petit à petit solution kosala nini? Non, on a le bosso dans votre ligne.
Maman, on place yo. Ogi. Ah, yango to sala. Entre yo na Bango. Appelle comme au calme. Mais tu me donnes l'esprit naïf. Non, mais non. Président Gading yo. Ah. Ma mission TV, le miroir du monde.